www.kazarema.fr. Elozo sambe lobi nzambe kanisanga mutuna eza akanisani. Kindumba nayo? Lukuta nayo? Kimibi nayo? Nani awa kokiko tele malobi nzambe kanisanga? Soko lyo dim, malamoko malediction eyaka na sima kolia dim ebandiko landa yo. Siko eloko nyoso ko presence ya nzambe, efotikala na kati ya presence ya nzambe po abatela ngo. Amen. Soko tikalite oza libanda me olingi nzamba salila yo. Oza mwana te, oza mwana ya shege. Ele bandoki bazo sangana po balobela yo mabe. Yes. O resir te. Malamoko sema se zepi sabango. Oh! Kotoyo liwe ko zanate. Telema. Pour voir d'autres vidéos de chrétiens en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Ok, let's go in our Bibles. Toke na kata na Biblia. My message is entitled. Message na titre nango. You will not die. Oko kufa te. Oh, loba men ya bien. Subheading. Subheading, subtitle, sous-titre nangoto, sous-thème. What is killing others? Oyo ebo makaba mususu will not kill you. Eko boma yote. Isaiah 38. Isaiah chapitre 38. Let us look at this king. De totala mokonzi oyo. Verse 1. Tokubana na verse ya iboso. Can I have my reader, please? Motange, tozana Esaïe chapitre 38. Kuna na liboso ba komi boye. Maladie et guérison d'Ezekias. Maladie pe lobiko ya Ezekias. Natango wana Ezekias a kweya ki maladie. Can I read in English and you? Yes, do it in Lingala. Okay. In those days, Hezekiah was sick and near death. Na mikolo wana Ezekias abela ki maladi akoma ki pene akufa. Near death. Tell your neighbor near death. Lobana moninga na yo pembeni akufa. You will come near death, but oko, death will not touch you. Oko koma pembeni akufa kasi kufa ko simba yote. There are people in the Bible. Ezana batokati na Biblia. That came near death. Bakoma ki pene akufa. But death. Me kufa. Did not touch them. E simba ki bangote. Why? They were men of prayer. Men of prayer can come near death. But death will be afraid of them. Why? You are not going to die before your time. You are not going to die young. Every curse in your family that sends people to die young, I curse it in the name of Jesus. Oh, loba me! May it dry up. In Jesus' name. Ezekias came near death. Look at this. And Isaiah the prophet. Isaiah the prophet. Isaiah prophet. The son of Amoz. Mwana ya Amoz. Went to him and said to him. Thus says the Lord. Oyo Yahweh alobi. Set your house in order. For you shall die and not live. Ladies and gentlemen, the one speaking here is a prophet from God. He has had a message from God. And he's prophesying as he has been told from the Lord. He comes and prophesies what he has heard from the Lord. Set your house in order, for you shall not live. For surely you will die. If you are the one, you will say, oh, the prophet of God has prophesied. And then you begin to put your house in order. Ladies and gentlemen, if you are a man of faith, you are a woman of faith, you can even refuse the prophecy that is from the Lord. Yes.
you refuse it. It is true. It is coming from God. The message is true. But because I am a man of faith, because I am a woman of faith, I refuse it. I'm not dying now. You know, men and women of faith, they move heaven. Men of faith, women of faith, they return the time in reverse. Bazongi sakatango ezongi sima. The Bible says the word of God does not return void. Ezonga kapamba te. But by men of faith, it must return. Now remember, this is word from God. It returns. How about that word of witchcraft? Hey. How about that word which your father cast you? Your father cast you. Oh, you never amount to anything. You must go back. Return to sender. Return. Retour. Verse 2. Verse 2. Then Hezekiah turned his face. Ezekiel abalola ke longinaye. And his face abalola ke longinaye toward the wall epai na miri andako and prayed to the Lord. Pe abondela ke epai na Yahweh. He did not go to tell friends. Akeneke ko yebisa baninga nete. You know, some people, when you hear a word, oyebi batomaso soko yokililoba, instead of praying, nesika ko bondela, you go to tell friends. Okay, ko yebisa baninga. Don't tell friends. Ko yebisa baninga te. Because friends cannot help you. Pote baninga bakosunga yote. As you tell friends, ndakutango ko yebisa baninga, they equally have problems. Bango pe bazana ba problem na bango. He did not look for a friend. Ya luki baninga te. He turned to the world. Abaluki na mi. This is a season. Oh yes, a season. Everyone. Ya moto nyoso. To turn to the world. Abaluka na mi. Turn to the world. Abaluka na mi. Tell your neighbor. Yem sa voisin. Turn to the world. Baluka na mi. Lobane makasi baluka na mi. Why are you turning to the world? Pourquoi zo baluka na mi? Is there an answer in the world? Est-ce que ya noiza kuna na mi? Yes. Oui. You know that some worlds, they are better than people. The world won't talk about you. That world knows many secrets. But it has never spoken. These worlds of hotels, they know many secrets. They have never spoken. But there will come a time when they will speak. They will tell God whatever thing you are doing in that hotel. Biloko nyonso sala kanakati hotel. Namono komi kimi. Wana koloba no amenete ekomi matata kilo. He turned to the world. Abaluki na me. And he began to speak. Abandi koloba. What did he speak? Verse 3. Verse 3. And the Bible says he turned to the wall and prayed to the Lord. He turned to the wall and prayed to the wall and prayed to the Lord. The Bible didn't say he turned to prophet. He didn't say he turned to the prophet. Abaluke paya prophet. He didn't say he turned to the prophet. Alobite abaluke paya prophet. And then he prayed to the Lord. Pe abondele pa na nzambe. Turn to your neighbor. Who do you turn to? Baluka na voisin loba boy. Yo baluka ke paya nani? When you're in trouble. Tango zana trouble. Who do you turn to? O baluka ke paya nani? Oh prophet!
Oh, Mosakoli. Wait. Zela. Please. S'il te plaît. Wait a minute. Zela mo minute. I want to pray. Na lingina bondela. Hear my prayer when I pray. Yokalo samo na ngato na bondela. He didn't do that. E alobaki bongo te. He's a prophet. Alobi prophet. Thank you for the prophecy. Merci pour la prophétie. But that prophecy is not for me. Mais prophétie on esa ngaite. It's for your mother-in-law. Esa ipo na kuma yonani mama bokilo na yo. Ah. Loba men ya bien amen. Yes. Yoso kufo kenda wapi? Na kenda wapi? Nano tonginda kute? Tongina no te. Oko kufate. Na ko kufate. Nano sombi lupango te. Sombi lupango te. Oko kufate. Na ko kufate. Ah, nano zibu tukate. Yes. Oko kufate. Na ko kufate. Nino kotiki la bana na sima. Na kotiki la bana. Loba na ko kufa lelote. Na ko kufa lelote. Na sakoli diwana yo. Sakola. Eko zana na aja 150. Aja na 150. Mapango epele. Mapango lebele. Lupango moko na ki. Lupango moko na ki. Lupango msusu na Belgique. Lupango msusu na France. Oya ndimili sakolo. Atele malo wa fa. Les gens se mettent au moins à sacoler le bisaï. Kendo sacoler la maman bokilo na yo. Les sacoliwanes a yangaï te. Prophète a sacolé que pour nangaï. Liwanangé kozala 120 ans à koleka. Men awana na simimbongo oyo musakola sakoli pour nangaté. Ah, na kokufa lelote. Merci prophète pour na masakoli na yo. Nandi magayo zalaga yanzambi. Après nous on sacola de kokisama. Mais oyo sakoli lelo na boyango. Na kokufa lelote. Mwana ya nzambe mutinyosa zo sakole la yo oyeza kontre ya vizyo na yo koyamba yangote koyamba yangote na sakoli pona yo mboge pele na sakoli pona yo mapango pele na sakoli pona yo mamitu kepele petanga faya trois fois soki masakole za ya yo zwa offrande waka angona kitunga lobana sakoli pona finanga mbula molai mbonge pele boyenge bene aya yandego lozo sakola nego zo bwa kofrande wana nzamba zo bakisa biloko misatu na vina yo vimolai mbonge pele etela yesu mbonga milolo. Verse 3. And said, Bealobi, remember Yahweh, remember Kanisa. In case you have forgotten, in case you have forgotten, Soki, in case Soki yo obosani, remember Kanisa. Tell your neighbor, remember Kanisa. Yemsa wazeno loba Kanisa. Amen. Ladies and gentlemen, God Zambe cannot forget. Abosa na kate. It is here. Is that one baby lao? See. Eh, yangoi. This is not my word. Oh, is that maloba nangate? It's the word of God. It means God. Eliko loba Zambe remembers. Akanisaka. Tell your neighbor, God remembers. Yebisa wazana loba Zamba kanisaka. Ask your neighbor, what is in your past? Tuna wazena, sorry. What is in your past? Nini ezakati na pase na yo? That you have done for God. Oyo yo sala pona nzambe. Tuna ye, nini ezapona pase na yo? Okay. Oyo sala pona nzambe. Talanga sikoyo. Omunenge na za awa. Eh. Soki otelemi liboso na nga, olomi mogisha kanisa. Na kotuna oni? Na korepondre neni? Na kanisa neni. C'est ça. Soki loko ya kokanisa zate na kokanisa pete. Mugisha kanisa na kanisa nene. E fe loko ya kokanisa penza ezala. Siku yo erozo ebisa nzambe kanisa a kanisa nini. Erozo kota na kati ya prière ezabi loko moko to yebisa yoko sala na église. Yo monaga jie. Nana kopesa $100 mugisha bandi muyibi na yewan. Yo money masano. Yo somo na mugisha muyibi. Me ero kokoma na moma moko difficile. Eh. Otelemi olobi oh nzam. Kanisa. Kanisa. Eh. Na somba ka bafle pona église. Pona église. Po zamba za at papa ato tambuli mokili mobimba. Yebisanga bisiko kosombela nzambe bo nini micro. Mm. Eza?
Wapo ko semer $100 au pesi yango nzambe. Exacte. Ezali? Te. Mais to sala kango pona ma ministère, to sala kango pona batu ponzambe akanis. Amen. Yoka. Mokolo moko Yesu apesi bisika moko vasalobi nazalaki na prison moye komona ngate. Nazalaki na hôpital moye kotala ngate. Nazalaki na nzala mole sengate. To tunie nzambe. Wapi? E sala maki wapi? Ah, akoye bisabiso ke no. Mo boya ki ko sala ngo na parlement céleste kuna ngape mo boya ki ko sale la ngai mo boya ki ko sunga ngape mo boya ki ko sunga elingi ko loba nini tous les jours nzambo ko mona ye na nzela musali na ye. Amen. Ya solo ndomo na nganga na vie na ngai avana loba semence nga moko na zalaga exemple kutu ma semence yo yebite onga na moko na salaga eleki koleka oyo mona eh pona batu. Amen. Bope na ba ministère ya batu mususu na pese exemple na kendaki na zalaki na jeep na ngai ezaki jeep prado prado na vandi na ministère ya prophète Neema er na vandi Neema zo salamu salamu nene mala moko mulimo nzama lobi zwa jeep wana ezali bando ina ngo seme yango awa ezaki jeep na nga prado seme yango na ministère ya musali na nzambe alo batali lo ba moko. Kuna na kei koluka nini nzambe? Eh. Elingo loba naza pasteur, oui naza pasteur. Me nzambe ezana biloko mususu tokosala na vie. E bendi bu nzambe ekoma makasi na vie na biso. Amen. Yes. Me osali yango pona pasteur, oui. Na muna kinzambe na kati na ye. E na muna. Oebiso komoni mtu na nzamba. Zana nzambe prenza ya solo. Amen. Kotika gaye sako sale loko. Yes. Kotika ete sako sale loko. Po ero zo sale la mtu na nzambe wana. O sale la. Ateza ya muke. O salipo na mtu na nzambe. O bendi bu nzambe. O eza na kati na yo. E o provoke yango. Yes. Ya kote na yo. Amen. Ngana zana batu. Oyo penza. Bazana se bazana ni elokote natali na kati na bango mala moko miso na ngai fungwami na moni Yesu akiti avani na kati ya mutoyo eh. Mala moko Yesu abani ko senga ngai ezalaki mokolo nini ezalaki mokolo ya dimanche dimanche na zote ya boy na monika polisi eli polisi avandi wana ya ye normal azana ma problem na ye me na ipsa nini na moni Yesu akiti avandi kati na kati ya polisi wana asali ngalo boko boy. Na moni policier na hebiete. Policier wana za wapi? Policier wazwa ki miracle money. Ame ayaka. Ayaka. Meme na kampanye pe azalaki. E na moni asali kaboye. Mala moko na zwi pane nyoso o batiaga awa pona ko pambola mtu na nzambe. Yazalaki yanga o na somba gesansi. Seku na sisi kotea. Pe na keina luki mwa kilo ya ngulu. Ya ngulu. E ya ngulu. Uyu batiaka. Uwi. Musakola liaka na musala sala gani? Asala. Ko soki na liembongo na yote, yoko pambola mate. Eh. Nakosi. Eh, c'est ça, il faut yeba. Po musakola vivre, il faut simba na poche, ponza mba sala nini? A pambola yo. Ponga na zaka jule mo bimba na zo sambela pona yo. Ero ko yana tia loboko nzambe na nga sala nina sali la yo. Asala. Siko oba tia ka pona ngai na lia, na tia sansi na mutu kana sala makurusi eglise. Siko mokolo wana na shome, na zui panomo bimba, na lobi polisi yaka. Na moni Yesu avandi na lobi na kutu na ibisa kiete soki na moni kasi ni wana na ibike o eza mabele bisika kote ya semence nyoso o eza laki ya ngana pesi siku mkolo wana Yesu aye turo na kilt po mkolo wana tika kinga shome na shome dimashu wana apre na tele makaboe na moni memu Yesu eza laki na kati ya soda abimi na kati ya soda siku avandi na kati ya mama asengi lisusu na lobi nzambi makambodino nazomona nazu tu offrande yeglise ezalaki ya dimanche tu mama amemini ni liputa akei siko offrande wana na pesa kie esunga gabiso pona kufuta mwama manyongo ya televizio evangelizasyo siko batu ya nyongo bazoze langa wana oebi naleka na polti ya sima na telefoni na kangi na lobe oye koya eya. Pour mon couloir, tout
de offrande ke. Ekei. Na leki na porte ya sima na kepa ya Dr. Lambe dimanche Lambe la gabiso to bandiko lya ko beta masoro na telephone na kangi. Ba pia nyongo ba fashe. Mwana nangaye ko benga lo pipa papa ko toyo bana basiriki na lo biye bisaba ngo basirika to otala bango me credit. Eligolo banini? Nzambe za esprit kuna na lola dollar ezate. Siko po nzambe akita awa na mokili akontakte biso akoya me akosenga biso to sala. Po mbonge za na lola te biso nde to za na mbongo. Pe yenda pesa kabiso possibilité, yenda pesa kabiso makasi ya koluka ngo. Amen. Yo amen. Yes. Zambe akopesa yo mbongo te, me akopesa yo force ya ku attracter ya ku benda mbongo. Mbongo. Amen. O comprendre? Muto ya kabakate. Mokolo wana monio kaka lobi ah mama na santi na peso ka 1000 ah 1000 dollars abimisi 1000 dollars sako senga ye mana moko pesio nine bendi mutu wana sala bongo force wana. Amen. Zamba kanisio kama na moko. Amen. Yoka ngana yebisa kabatu yoko loba ah Kofi nana ndima Yesu te akokufa kei lufelo mena yebisa yoke okay, sekile lo Kofi olomide azui dimu na ye apesi yango nzamba ko respecter yango. Eh. Atandi mina no Yesu te. Pona nim dim eza principe. Amen. Omona mbula oyo. Epona gaba santo. Te. Epona gaba ndoki. Te. Eko kwa likola ndoki? Na mosanto. Na mosanto. Eh. Omone loko na zoloba. Amen. Wana nde grace ya nzambe. Grace ya nzambe eza na limit te. Amen. Mutu nyoso soko sali principe eza na principe ya dim. Na kati ya principe wana eza na ma promise. Ezana ba promise. Soko pesika dim, manamoko principe ya dim. Ebandiko sala na vina yo. Amen. Soko lio dim, manamoko malediction e yaka na sima kolia dim, ebandiko landa yo. Alleluia. Siko yo, na kati ya 21 juru oyo, elo zo sambe lo lobi nzambe kanisanga, mutuna eza akanisani. Kindumba na yo, lukuta na yo, kimibi na yo, nani awa kukiko tele malobi nzambe kanisangai? Aka nisani. Naiba kile la mene kuzalate. Ah, na ikitika malamoko. Yoka yango, yeza yubeli penza malaria. Amen, zaka kanase. Yoli ngika na te ya kosepilisa yon. No, ya wakulo msu na te ya kamwa. Fungola. Usere. Oyibike ezana batu lelo. Soki deje ozana kati ya mabele. Me pona semence osalaka chakito yako lembakate. Er nyoso diabla zo yake ninga boma yo. Ma semence wane bimi pa. Manamoke bandiko kanisha yo. Bazo yibisa bandoki muto ko touche yete. Ya yeza la gayanjambi. Tous les jours la semaga dimu na yena kati ya parlement céleste. Yes. Asomba kabiloko na kati ya parlement céleste. Eri bandoki bazo sangana po ba lobela yo mabe. Yes. Ore sir te. Mana moko sema se zo bisa bango. Kote yo liweko za natu. Nzambe ayoko sala erere. Ako benga ngwe erere. Ayoko bo akeiko kenda na masakoli ya liwa epa ya mutu asali makambe bele po na ye. Eh. Akanisa ki ele bakoyebi sa ye bongi sandaku. Hii ya kosepela. Hei nake hiko. Toke. Na uke ndalola. Oye mima zembo wana ya lola. Zembo nini. Yembe langa moko. Tuzo ke ndalola. Nako kende. Nako kende na lola. Ya wapi. Kokutana. Koyembe langa zembo wana ero yote. Nako kutoka kenda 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 na lola kukutana nako sana mebiki lola ya ero ya nini mtu akomanze mwana azalaki na milimu ya susit. Amen. Muto tongini kanda kute nako kenda ekekekeke na lola
Mugisha na changer na kokenda na itazini na fungola ma eglise ya balele ma celestite na kokenda na itazi mwana nzang lola eza lola ezale tuzokenda toboyite mesiko yote lelote nasima Les gens aux États-Unis, na ba France, na ba Canada. Alobi mabete, yo tala age ozana ngo. O bandi ko yema na age ya 20 toko kenda. Na ene na lo age ya 20. Age ya 20. O bandi ko yema manzembo ya lola. Kaba oba komi na maaji ya nonanta saba yemba toko kenda Nena kokende na lola kukutana Namasi ya mwani kisi loko la Nako leli ya kende Nako kena lola Abeta maboko makasi Yes Oui, mutayemba kanzembo par rapport na ninga zoyoka na kati naye. Oui. Soki mutabandiko sentir que akomi pembena kenda kokutana na Yesu. Na bandiko yemba toko kenda. Yepa yembi soki Yesu sikse mutu nyosa bani toko kenda. Nzembo mimbale tutu na grace makambo ya nzambe ya. Ya ofwanate. Makamo ya kiti ya pasteria ya ofeleo mikro ya pasta ya ofeleo oembela nani awate oluwe stadia ofe nasali campaign ya 30,000 oyebi sanga makambo ya nzambe ya ofeleo pona nina bimisi 30,000 stadia wana baluwe kia pamba ngana leka gana tv ezala ka ofele rian yoka ezala tama chene ozo muna wa ofilime biso ezala ofele te Mwana wana simbi kamira siri salobi Papa Mwa 10 dollars ezana na poche Swa te loba hozonga te Apuwe bisanga makambo ya nzambe ya Ya ofeleo No baza awa bazo filime Ye bisaba angwa pre-kilt In semen makambo ya nzambe ya Ya ofeleo Semene zoba koyate Alobi kuna ekomima ya ofeleo Ma evangelisti wazo kenda kotea, so kiba zongi, nzala, efo lamba. Yo msi bango, mwuti evangelisti ya ofe, mozala kaka na kati ya jene. Lobo kwa zomona wazo kima moko. Marobi kuna, elogo mpiake za kuna. Mwana ndi realite ya mokili? Ya solo. Eza la kitu wana uvandeli wa sombi. Yoka na eloko ya ofele. Eza la taba yibisi wana hospitali ya guverneri. Kota kuna eza ofele. Po ozwa paracetamol. Ofele zate. Kenda kuna kasi. Eza ofele. Eza ofele te. Ya guvernement. Balobaga eza ofele te. Balobaga ofele. Mekenda kuna umona. Po ozwa paracetamol. Fe lini awa nafuna. Paracetamol ya pamba. Oko kuko somba 200 francs. Lingi tina funa. Aprobe sanga makambo ya nzambe ya. Ya ofeleo. Bolingo ya nzambe ya. Ya ofeleo. Eloko nazwa ya ofele. Ezaka koyamba Yesu. Mingeza kubanda na bana na sema. Bana ya pamba na sema. Bana. Aprobe sanga ya ofele. Pena zo sema masemansi ya mkete ya mamituka. Ya ofele. Ofele. Haa. Papa, ateza ofele, ukosomba ngona fwa. Na kondima. Parfwa. Oyebi kondimeza pasi. Tufandi awa mikeba zana kondima. Uwe. Umuna mutazolo baka na munu kana kondima. Meazana kondima te. Waneza maluba pamba. Kondima umuna kangweza laka pratik. Pratik. Papa, po zala na fwa. Oyebi ko zala na fwa. Eske yo yebi fwa? Oyebi penzo ko zala na fwa. Na vina yo. Efo jen. Po fwa eliaka. Ekolaka Soko yebite Efo jen Efo priyen Efo kotanga bibiria Kwa na genesis ti revelasyon Ole sa fwa
ekola po ebanda ko travailler amen soko lesi foate ekotika la kaya munoko ondi na ndimi ondi mi na ndimi okanisa kabalo baka na ndimi ndema kambesale mi no fwa emonanaka soko ekoli peto komana komona misala nayo ezo monana fwa eza misala fwa eza misala ya mutu. Omona muta zo fronte situation na ndenga zo silisa ngo ke omoni muto na fwa na esali nini ekoli mi okanisi fwa ezaka na ndimi na ndimi waneza fwa te waneza maloba ko tuna avandi pembe na ozana fwa ozana fwa talaba tu ya fwa eh na verset 3 alobi and said remember pe alobi kanisa kanisa ngai remember me now kanisa nga sikoyo when tango nini tango nini lobi te no tanga na français alobi na français na français alobi boye hein. Ô éternel, souviens-toi que j'ai marché devant toi. Toi. Hey. Toi, Ndesikoy. Tiens. Hein? Natambola ki liboso na yo. Na lobi banda verset 3. Tu bani na verset 3 lobi bongo. Hein. Oh Yahweh, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité. Banda de totala. De lobi ni non. Na deux alobi boye. Ezekias abalola ki elongi na ye na mi. Na français. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi de moi. Souviens-toi de moi. Souviens-toi de moi. Mon colonie, on a tiré mon colonie. Sikoyo. Jeudi, Sikoyo. Mardi, Sikoyo. Tanga, bisika zolo ba Sikoyo. Alobi, ô Éternel, souviens-toi que je marchais devant ta face avec fidélité. Yahweh. And say. Pe alobi. Remember. Kanisa. Yangle. Remember. Kanisa. Now. Sikoyo. Okay. Bino moza ba international. Ah. Sikoto lo ba anglais. Remember now. Remember now. Okangi munoko kangi voyage. Remember. Remember now. Remember now. Tomorrow. Te. Tomorrow te. Tomorrow is a lobby. Now. Faith. Kondima. Is now. Ezali sikoyo. Lomba menya bien. You are healing. Gerizona yo. Now. Sikoyo. Your miracle money. Miracle na bongo na yo. Now. Sikoyo. If God must answer. This is the word of God. Oh, yes, I love an Zambe. Not of Baraka Mugisha. Yes, I have Baraka Mugisha. He said, God, I love in Zambe. Remember now. Kanisa Sikoyo. Now, start remembering. Sikoyo banda kokanisanga. I prophesy that God will remember you now. Nasakole to Zambe akanisa yo Sikoyo. And God said, why should I remember? Sikonza malobina kanisa ni. And the man begin to tell God what should remember. Moto abandisi koko yebisaye makambo esengeli nzambe akanisela ye. In these 21 days. Nde yango na 21 jours oyo. Begin to tell God. Banda koko yebisa nzambe. What he should remember. Makanda makambo esengeli ya akanisayo. Yo soko kotele maliboso nzambe na Sara. Abandiko loba yoko loba ni. Logo te. Sara mwasi ya Ibrahim. Abraham. Ela kumanda koloba yoko loba ni. Umuninga Yesu. Nazelaki panda inane na mona kitende na baye. Yesu na nazelaki diza na mona kitende na baye. Papa mwasi azeli nonanta. Nonanta. Tiba beti masakoli basakoli moko abat katala na koseka lobi ba mananga ye basakoli ba lembagate. Tina nonanta bazo sakola. Me amonate. Amona. Amonate. Amona. Yesu afase ko uzo lemba nini? O lembo kenda. O lemba nini? O lembo kenda. Yesu sanga soko lembi, ha? Soko lembi, ha? Non, tout le réalité, ce qu'on aime bien. Ce qu'on aime. Courageux.
Courage. Ndima lisusu. Amen. Ndima lisusu. Yesu abondela kipona mutazomo na te. Eh. Esimbite. Atuni ozomo na nina. Lobi nazomo na batu lokola manzete. Abondele lisusu. Elingu kuna man, God is a God of second chance. Zambe, azale nzambe ya deuxième chance. Yoka. Webi batu ebele, pona nini bazwa gama miracle te. Amen. Ezena mutoko bondela pona ye, suka kimi eglise. Malade wane salinini, ezongi. Somozo luke pa ya nzambe, efo tika la nakati ya bunzambe. Amen. Efo tika la na via prière. Via prière. Ezana mamususu ma miracle na bineza procedure. Oui. Me kaka ya ligiba pa, kale lo, ah, kima keiki ndumba na ye. Oh. Eo simba te. Efo tika la na presence ya nzambe, soko lingi nzambe abatela yo. Siko eloko nyo soko presence ya nzambe. Efo tika la nakati ya presence ya nzambe po abatela ango. Amen. Soko tika lite oza libanda me olingi nzamba sali la yo. Oza mwana te, oza mwana ya shege. Oza le shege. Fazer. Efo kotika la na presence. Ya nzambe. Po omona laka ya nzambe. Amen. Siko ngana zana ma eloko ako sala te soko tika lite. Na kosambe la omoni. Okimi ozongi libanda. Siko nga nakolanda yote. Ifo tika na presence ya nzambe. Po miracle na yo eza la tika laka libela. Amen. Ngana mona mundele moko Osborne. Aya asambeli na pona mutu. Ako hiko tambola te. Mutu wana tamboli. Ini semeni. Me aloki eglise ya kokenda kosambela te. Apre ini semeni azongi. Hey, azongi. Me ba big saki ya na kampeni. Mais après une semaine, azongi na mokili, azui basi, ameri masanga malade wana, ezongi fwarde. Po bibiri elobinini. Soki ba bengani mulimu mabe, e bimina nzoto ya mutu, ekei. E tambulaga, chaque jour eko zonga, tous les jours, eko zonga kosala shaking ya ndako. Kotala ndako wana. Soki nzamba biki na mulimu ya masanga, kokanisa milimu wane koya koshekete, tous les jours eko bana koya, er moko na semaine, obana koya ka posomela. Yeba ke milimu wane zongi kwa sala nini? Kwa cheke. So kie ye ekutio telemi liloba nzambe. Ezana vina yo okendaga sodiero sambe laga ebimye kei. Ebeti tuuuur. Apre emwa ezongi kwa cheke. Siko so ki basali yo likambo. Ozongi na mokili. Bibile lobi milimu wana ekobenda milimu mususu ya makasi koleka oye babengani. Ekoti na nzoto ya mutu. Situasyon na ye ekomi mabe. Ndena lobike, soko lingi miracle, efo batele yango na presence ya nzambe. Ya nzambe. Tous les jours, efo sambela. Tous les jours, efo kokota sodie, ozoluka nzambe. Meyo lingi lokolomoko libanda, lokolomuko. Nakati. Eko simbate, oko pasuka. Wanande realite. Penza na muna batu, bonke ayana koma, abikisa batu ebele batamboli. Na sima de semeni bangonyo so bazonga. Bazonga. Tona nini? Basali ya nzambe kuna bazalaki na onksho ma iglize zalaki te ya kobate na batu wana. Eri babika bazonga zonga na mokili. Milimu wana isali nini? Ezonga. Ezonga li bango. Po mala adeuta kepa ya diable. Amen. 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 And said, remember now. Alobe kanisa sikoyo. Oh Lord. Oh Nkolo. I pray. Na bondeli. How I have walked before you. Lolenge na tambola ki liboso na yo. Tell your neighbor walk. Yemse wazena ko tambola liboso. Tell your neighbor it is a walk of faith. Loba boye ezale ko tambola ya kondima. Christianity is a walk. Chrétienté ezale marche loba bongo. It is not a talk. Ezale ko loba pamba te. So many people talk, I'm a Christian. Ebele ya batu balobangana za chrétien. But they do not walk as Christians. Me batambola kalolenge chrétien atambola kate. Sleeping in a garage does not make you a car. Kolala nakati na garage kokomisa yo mutu kate. Ah, olobi amen te ponani. Ah. Look at this man of faith. Talama kama moto. God remember. Moto akondi balobi bo nzambe kanisa. How I have walked na tambolaki before you ni boso na yo in truth. Na kati na fidelite. Na bosolo. It's a walk. Loba tambola. Tunafaze soko uta ozoke ndapi? Soko uta ozoke ne wapi?
C'est ça. Beta makolo. Yebisa makolo wana memanga bisika bien. Memanga bisika bien. Irozo uta kilt soke silozo kenda wapi. Ozo kenda wapi. Mususu azo kenda boite. Mususu azana rendez-vous na mbali ya batu. Mususu azo kende pa ya nganga. Mususu aoke na nendaku. Mususu azo kenda kontala mwasi na ya misatu. Mususu za bongo. Oh papa, mutu wana vandi pembeno ya bomba gelo ebele. Tale na misu, soka tale na seba ke wanande na zolo bele. Tala ina miso. Atala na sete. Omona mutu kili tezo sila avana gana masina. Me azui taksi ya bon marché. Oh. Avana gana masina. Oke na wapi na bon marché. Nazana noko moko na kenyiko tala. Bon marché. Siku. Na eroyo. Zonga na ndaku, zonga na ndaku. Ndako. Tuna iso kite kisilo kwa kende wapi. Iso kite sili kwa kende wapi. Hey, hey. Nazui problemu, limbisa. Ikama. Me waneza nilo banzambe. Amen. Yo za mwana mkete, oza mwana mkete, oza na drape, ya kutala nyoso lingi. Mm. Me yebake, sima, nza mwakofuta nyoso tosali na semo ki. Afuta kaya go. Sokeza ya mabe, lifute za. Sokeza ya malamu upe, lifuti. Ezali. Oza la profete, oza la bishopu, oza la nini. Na ibite kombo na yo na titre na yo. Mesuka makambo nyoso tosali na mokili. Lifuti. Ezali. Mamu na mokete na kogange la yote. Amen. Metambola na zela nzambi. Na boyekebe. He said, remember me now. Lord, I pray. How I have walked before you. In truth. And with a loyal heart. With a loyal heart. Remember. Kanisa. I have walked with you. With truth. Na solo. And a loyal heart. Na integrité de cœur. Truth. Solo. How do we walk in truth? By obeying the word of God. By walking in truth. Kotambola na njela na solo. Is obeying the word. Ezali kotosa liloba. That's it. Nde yangwana. How do I walk in truth? Ndengeni na kotambola na solo. The Bible says we will lay hands on the sick. Bibelo bito kotia maboko na bamaladi. So when I'm laying the hands on the sick. Tangu na zotia maboko na bamaladi. I'm walking in truth. Na zotambola kati na solo. Truth is the word of God. Solo ezali loba na nzambe. Amen ezali. How do I walk in truth? When I give my tithe, I am walking in truth. I am doing the word. Therefore, I'm walking in truth. When I believe, when I believe, I'm walking in truth. So the church is meant to be practical. Sekoy église est salamé est à la pratique. Not theoretic. Est à la théorique te. Amen ezali. In brief, na bref, the man prayed a short prayer. Moto oya ta abonde la kali moto ango. Moto ango abonde la kilo abonde li moko amukuse. It was not a long prayer. Prière ango ezaki molaite. Because a prayer of faith. Mezaki prière akondima. A prayer of faith is not a long one. When you see someone praying, praying over the sick for a long time, no. A prayer of healing prayer is always short. Amen. This man was a giver. This man, he used to tithe. So time came for him to die. He said, Lord, remember. Kanisa.
basoda ba yeko longola yo otomoli loboko loba nzambe ba yeko kangayo kanisa kanisa yoka ndumba ndumba ya pamba nzambe aboyete pona parfait ya mutuya o ya pesa ki Yesu siko yo masemansi nyoso pesa kanzamba ko kanisa yote ako kanisa ako kanisa yes mwana mwandumba ya koti pa ya Yesu era koti po asala ke lo kote po na nzambe elobi na lukata parfait na somba na mbongo ya kindumba nde ya valeur penzai ona za nango ya moto ya po ento ke na ke pa nzambe to ke na ngenge toza eh azui yango amemi eri Yesu amoni yango ka pa alobi ateza ya kindumba me mwana mwaso amemeni nga mtemo nandimi yango na sai nini nandimi yango parfait wanezo lo ba Yesu kanisa ngai kanisa ngai Yesu kanisa ngai kanisa ngai ero pesa gadimu nayo ozolo ba Yesu kanisa ngai ero zo seme ero zo aga of envelope wana okay na ngo na mtema pasi ozolo ba nzambe kanisa ngai lelo na lingito sala offrande kanisa ngai amen nini olingu nzamba asika nisa nanzela tikotak envelope wana nazo pesa yo likolo koma nzambe kanisanga na likambo boy kanisa pe oswa numero na yo ya telephone oti yango na kobenga nzambe kanisanga kanisanga likambo boy offrande wana za nzambe sala nini kanisanga libala na ye umeli efo kanisa yo kalelo oh yo kamena bango di amen guérison na ye umeli efo kanisa yo lelo mais mutu ako kanisa yo sa cause ifo cause zala ngana zana nda kubisika na vanda eri na koma na Kinshasa na lemba paka numero 6 nda koneza wana pena kanga ngo photo pona bosa na te venez paka numero 6 koma na paka numero 6 tuna bango soki baibinga baibinga tete ponga na bosa na gate bisika na uti amen mama oya yambanga e na somba mutu kananga liboso pona kanisa ye nazui yango na pesi nazui $4,000 na pesi waneza offrande kanisa ngai kanisa ngai po soki na sali bongo te bisika na kokene ko retire te ovandi na mutu zoli ya panda inane apre otike pamba boy eza normal te ngana ndimina tambola makolo menzambe atika na kokadusa ngai yes lelo soki na lingi na kokumba mamutu kanyoso na lingi eza bongo te eza bon nazo kumba mamutu kanini lelo Range Rover ezo sala success ezo sala te ato boyi koloba ah okoya na okaka boya nayo wane komi kimutema mabe motema mabe soko zana kimutema mabogo zo ya yote loba nzambe kanisa ngai nzambe kanisa ngai na yoki obiete loba nzambe kanisa ngai Nzambe kanisa ngai. Loba makasi nzambe kanisa ngai. Nzambe kanisa ngai. Oyebike nzambe alingi kolia na yo olia bien, ola ta bien, oloba bien, solo na yeza la bien. Ena muto tikika boy, nyoso bien. Po vie lembe sa ya lemba na solo mabe, la teri mabe, la leli mabe kolia be soka longoli so alongoli sapato bato bakimi na ndako ah yana bato bavande soko lobe longola sapato probleme komi na eglise o changer ka kit koko se koti nga zamba kolinga bongo te nga na zamo boti na linga bana manga bazala propre nzambe na biso soki toza bana na ye alingi toza la propre Tolia malam eh. Ovani na mimling Ovani na fleuve du Congo Osenga ta koka ta mbongeze bele to sembi ka koka Ozolo ba ma français am live je ba be Ba kanisa kote na mbongi na sakoli fi wana ni kolona yes Longo na vi ma mentalité moko ma kondima ya malewa lewa malewa hein yo kaka hein omoni malewa za la gacherte oh Oye ubela imuroide Osoba Eske mafuta wana bakalanga na malewa wana oyebi yango Oyebi pa yuti Balongoli bashanje date nde bazolambisa wana naza Mama wana lamba kabie Malewa Na longoli okuna na komba Yes
Nalobina longoli okuna na kombash. Yoko za la mutu te koza la mukila te koza la nde mutu. Mutu. Et là télé na yezo changer. La messa. Moi na nzambe lia bien. Lia bien. Amen. Ko lia bien za bonzambe. Amen. Koza la sapere za bonzambe. Bonzambe. Kolata mabeza kindoki. Mm. Umu na mutu zo lata bizarre. Bizarre. Ma griffe moko ba chinois ebanite. Oh. Chinese. Made tuna voisin griffe nino latiwan. Made in China. Aibi kutu na kombote. Huke na mutu bisika zo lalo lobe, hein? Oyebi ke mutu moko ya mange pa na na komi na porte na tani na lobi na okota te. Po ena okota boy solo ya mbisi. Oya balia ki butu. Ezo ya manai. Daku. Na lobi Awa ah, iza matata. Kota papa no nazu appel moko boy na waya ko mona lobi. Pona nini? Na matisa niveau. Faut ko matisa niveau. Oui. Zwa ka chambre na teza mukesa lango parfait. Zwa parfait o ba pumpaga, hein? Peto. Yes. Pumpe o sokoli yango zwa propre. Kota moni na oza na voyage na na no comité mais ozalaga propre. Eh. Wana ne mentalité millionnaire. Mentalité millionnaire. Là ta ma société ba chinois oyebi keza ba société moko mino mbale molata ka et malamoke benaka solo mabe osombi yango kombie 500 francs parce que société lati ya 500 francs ni ne kosala na makolo nayo hein 500 francs oti yango na lokolo malamoke yango moke bani ko produit solo yango ezala ka lokola ndako ya microbe eh ce qui m'a mbala lati kaka longoli sapato ako ta bureau ya prophète moko na ipse ah papa s'il te plaît limbisa zo sapato lata sapato nana ipse lo ipse ah lata lata na yo pona pema eh na prie pona yo ah ayebite ke symptoma zo boya solo mona mbala la anyati na karo aleki eh la zo le kaboy abimi na kati ya bureau ti ba pangusi bureau solo ezaka wana na makaro on est ça vu comme un millionnaire tu on a faut délivrance that is an offense what is an offense we be kena kima biro eh na lobi le na ko yambate pona mbale if you are going to be a millionaire so ko liko comme un millionnaire eat well lia malam ko lia bien esa charité oluki mo mak otie mo lipa eh bati moi bleba bleba hein moi ngouba ba ki li pal bleba ngouba moi ti amilki moi ti amilki sala moi plan moko ba mona ke oza millionnaire oui ah stratégie yo solo ba e foka na tonda ale di kwanga ba pima sardi kopo ya mai tala combination wana ah quantité au lieu de qualité. Oh, il y a un temple à Nzambe. Yes. Il y a un temple à Nani. Il y a Nzambe. Et fais ça dans solo ya bien. Amen. Et fais là ta bien. Amen. Et faut les sango bien. Non pas bien. Tika ko pumbe ma kwanga na pima na mai na zote na temple. Vous êtes temple à Nzambe. Soko yebi ko bien te tuna. Mais ça. Oui. Faut ko lia boy, faut ko tia moi ka légumes moi. Après les légumes nyo sote moi qualité à légumes. Et que c'est ni. Tous na ba docteur, téléma. Donc la pesa ka ba tu régime ndenge ya ko lia, ya ko contacter. Ako mema ina machine sana machine moka bendi makila nayo atie wana atali makila nayo asalilo nini régime régime papa biloko nini oko kikolia po temple ya Nzambe vanda bi ezala kitoko soki kwange simba lobi invité kwanga fufu ça va mwali loso fuku yeba parfait www